Saint Valentin journée ya bino basi na biso mibali tokutana, tosolola, tosepela, tomela, tolia, tokanisa mpe barrière pensée na biso ya kala. Mbote, bonjour balandi ya émission Le ministre Elobi. Oyo napesi bino mbote mingi, bana Kini, bana Poto, bana Braza, partout dans le monde. Balandaka nga, balandaka mwana moko ya mokie Aziza classe ntango. Donc napesi bino mbote mingi. Napesi mbote na nga na nsima caméra, nazwi na bizengo. Mbote na ye papa, soki yo te me bato baomonanga te. Veut soki yo te me baomonanga pe te. Napesi mbote na nga na bafan na nga nyonso, bana Belgique ya bino yango wana, basalamu na bino. Ndenge bomona ambiance lelo, towana balabala, tosala micro baladeur mpo na journée ya le 14 février. Totuna bato na banzela basa biso vraiment, le 14 février yango ezalaka mpo na nini? Nga mpe nayeba yango bino, naokangaka bato natini na siège a, naokangaka bato naza bino leader nanga, leader aye babi diva diva, babi leader ao cartonne, babi génération nyonso ebimisaka bato nango. Dans leader mpe yo azwi déjà, namoni oyo olati rouge noir, c'est que somo obima. Valentin ya Valentin, journée ya baamoureux. Ezaka mobali okosambwa. Babisi mpe mobali okosambwa, okolia bowa bongo. Bowa olia bowa. Donc ata na city topesa bao référence bien na city chez côté pambala kote torépétaka yango wana. Bato toza pembeni mpasi torépétaka chaque jeudi, toza a. Mais mpo na Saint Valentin, so oza amoureux te, eza pasi. Faut koyeba bolingo. Bolingo eza na ntango so okutana mobali alingaka onde ozala de mokolo ata bokota na kati ya chambre, ofuta h, boyoka sentiment. Sentiment koza mokolo h ya moto ya Saint Valentin leki na sentiment ebele. Ya solo wana. Bon, bien, sentiment na jour ya Saint Valentin eleka basentiment ebele. Bongo bato babala na bakenda ba nuit de noce, nga ayebi nuit de noce nde eleka basentiment nyonso, oyeba yango te. Te, Saint Valentin leki ndeti na Ngola, na miti ezalaka nini na Ngola, na miti ezala ndeti yo oza mobali na yo, bokabwana, bozonga na journée ya Saint Valentin, ezalaka bongo. Ozode obala. Ata obala, oya bozongana. Na Ngola ezalaka bongo. Na Ngola ezalaka bongo. Magola faut benga mwasi yo moko ya Saint Valentin, ye moko koko koko faut benga mwasi no mokolo ya Saint Valentin. Daigola faut benga mwasi no mokolo ya Saint Valentin. Chris faut benga mokolo ya Saint Valentin. Donc faut ozala. Ok, tosisi na leader a, tosala biso micro baladeur divine. Azonga na nsima, tozwi deya motu moko ya mwasi. En tout cas, souci yango eza beaucoup plus nayeba vraiment, est ce que le 14 février yango, journée yango ezalaka mpona nini? Est ce que journée yango ezalaka mpona baamoureux, veut-dire mpona bato babala o ata yo moto wana kobala na ngo nani te, oza na droit ya kofêter Saint Valentin to ndenge na bozoluka bato? Bato baya bango ti nzela ngo, bato ebele, bato neti bamona bango koya aya. Bonjour, nakangi papa. Bonjour papa. Bonjour madame. Na tonton na mais yo namoni olati te, babi mikolo rouge noir kaka te. Tobandi deya, tosannonce rouge noir, yo obeti yango te. Eza ezaka baaccessoire nde tosali mpona journée ya Saint Valentin. Nga aza artiste batteur na kati ya Belle Diva, donc naza marié en plus. Oza marié, mais namoni alliance te. Naza marié par rapport yo oyebi, mère des enfants, père des enfants et d'une partie, ouais. Mais papa, sikoyo naza na poso oyebisa biso signification ya journée ya Saint Valentin. Mpo na yo, Saint Valentin elobelako nini? Saint Valentin, partie ya moi, côté na ngai, eza journée ya baamoureux. Donc mpo tosepela, tobonda. Ozo comprendre ndenge vie na biso likapa alobaka, faut tobonda na journée ya Saint Valentin le 14 février. Bongo na kobonda na mwasi yanga Mati Nzobe. Ozo comprendre, tokobeta Dombo School le 14 février. Donc na nyonso wana, tosenka bafan na biso balinga Belle Diva baya, baya bana Bon Marché, Barumbu, Kaluka, Pompage, Midi, Maloka, baya. Oyo eza batteur ya la Belle Diva, Aristote Sikudawa. Baya badonda po tosake Belle Diva ezalaka en production. Ok, merci papa, tosepeli ndenge oye. En tout cas, toolukaka bato lisusu. Soko nazwi deya mama, nazwi papa, natika na basu papa moko e a, bato balekaka na bango te na buya. Tokendaka to kokende, bato baza te neti na nzela yango. Lelo toza plus na journée ya Saint Valentin. Soko koyebisa biso signification ya journée ya Saint Valentin, mpo na yo journée yango elobelako nini, Saint Valentin? Saint Valentin journée ya bino basi na biso mibali, tokutana, tosolola, tosepela, tomela, tolia, tokanisa mpe barrière pensée na biso ya kala. Saint Valentin yango wana. Valentin wana alobi eza amour, mwasi na moba na mobali bokanga nde tolati rouge boye na mwa blingi bibe blanc na yo, olati be noir na mwa rouge na yo, tosimbani, toke quelque part, tovandi, tosololi, tosepeli na baninga, tomeli, tole, c'est ça. Donc ata oza no marié te, veut dire ata bo babala yo te, ata oza likambo, donc osimbi kaka likambo na yo, bokeka na bar. Eza journée ya plaisir pour tout le monde, ya journée ya plaisir surtout bino bamama, eya journée mpo na bino, tosepelisaka bino. Journée ya Saint Valentin, faut bosepela. Ata obimaka te, obima na papa, ata otambolaka te, otambola na papa, c'est ça. Bonjour papa. Bonjour maman. Papa, nasepeli koyamba mpena babi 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 papa, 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 papa Mable. Babi soki oza na siti oyo na bara pero te, seke okolia boa. Papa, plus toyaka mposa beaucoup plus yeba mpona journée ya Saint Valentin, yo olobelako nini, papa? Bon, journée wana epa na nga, donc eza journée moko kitoko fort, mpo naotala na mama Divine ndenge aza wana, mpo ndenge nasi masolo na kati ya terrain. Mais journée ya Saint Valentin, donc ekokweya, donc ekolingaka fort mpo na mama Divine. Alors journée wana ezalaka kitoko mpo na esengo mpo na bamama oyo toza na bino na journée wana, epesaka bien. Alors journée wana, donc mama Divine ye wana, soki mpe bakobeta awa wana, ezala kitoko mingi, mpo bango répétition na bango mingi ezalaka epa na ngai, salaka awa répétition na bango. En tout cas yindaka fort. Alors na osepela jour ya Saint Valentin, soki Nzambe alingaki journée wana ezala kitoko, tozala na bango elongo awa. Papa, yo ozala na mama? Naza na mama, oui, mama azali. Osomba bilamba rouge déjà? Oh, déjà aza nango, azalaka nango déjà. Papa, nga na kotuna mama, tosololaka na mama. Wana wana kitoko fort, totuna esa ezali. Ok, en tout cas tozwa mama ka bongo, mais ayalaka bongo. Pardon papa, alobi asombeli ko deya bilamba ya Saint Valentin, mais ayaka kaka, yaka totuna kaka, toyeba. Bana Kini, bana Braza, bana Poto, eza ambiance, ambiance ya le ministre Noeli Yenge. Tozwi mama, bamoni papa auti oloba ah, pa faible, pa Mable, mwasi ne ye mama ya soki na te asombeli bilamba Saint Valentin. Asombelaki ngai, eza na ndako, na olata ngo le 14, 14 février na ntongo, nalati libela. En tout cas dans veni mare alobi père asombelaki ya solo, biso tokosaka te awa. Mare asombelaki ya solo, le 14 février akolata ngo. Asombeli bilamba. Basombeli ngai elamba moko eza kaka rouge, pièce wana rouge esangana na noir, na mwa noir, na mwa lipapa moko ya noir, na mwa bachaînette na tia na kingo, na olata bien, donc naza propre. Ok, merci maman. En tout cas bino maman moko kile na wana mokala motu mosusu alingaka beaucoup plus na vérifier mpena so ya solo, so ya solo ya kokoma te. Nazala na wani, naloba nango aza na mposa koloba o wapi ye wana mpenza aloba ya Saint Valentin. Yo fête yango te, nabuzilaka ata okima, mais nambuyaka kote bamama batekaka. Bofêtaka Saint Valentin te poani bamama? Mama, tobi tozwa bokonzi, tozalaka na mwa mamu. Yo olobaka te journée ya Saint Valentin te, mama basombeli yo nanu te? Mare alobi asalaka nde makambo wana te. Nanga oloba lisusu, mare, mare alobi ye mpo azoloba moi. Mare, toye awa, toye wapi ye? Papa, oloba te, okoloba te na micro na biso ya le 14 février, fêtaka te journée Saint Valentin? Oza moteya mabe na yango. Aloba lisusu, bandeko bolobaka te mpona Saint Valentin. Papa, mpona yo journée Saint Valentin olobelako nini? Olobelako nini? Olobelanga eloko moko te, ça ne dit rien. Non, ofêter nango te, babiso ofêter yango te, olia bowa. Donc ezalaka vraiment spécial, il faut ofêter kaka journée Saint Valentin? Bon, mpona ngai mwa importance te, namona yango mpona importance te, puisque les choses oyo ekoévoluer à tout autre, mais il fallait yala biloko moko classique, bana baotanga, baosala nini. Pour le moment, bon, Saint Valentin esa eloko moko te mpona. Mais babi chaque chose a son temps quand même. Bana batangaka na bango, mais journée wana beaucoup plus ezalaka pour les amoureux, hein? Balobi journée wana ezalaka mpona baamoureux. Papa, oza no marié te? Bon, pas que ça marié te, mais nalingaka yango te, puisque ezobebisa bana ebele. Dans le temps où biso tokovivre, tokovivre yango boye te, mais pour le moment Saint Valentin ezobebisa bana ebele, omona. Opesa bana ebele éducation zéro. Vraiment, Saint-Valentin, pour faire quoi? L'amour, bon, mais l'amour esalamaka nango. Pourquoi pas kaka la journée wana amour esalama? Ya na journée wana nde balobi wana ezalaka mpona baamoureux nyonso ya mokili mobimba. Bon, faut yeba yango mpe, biso wana Congo toyani na conjoncture mosusu, bozwa oyo bapartenaire nango. Ah, c'est pour cela le pays le marché te mpona makambo ya Saint Valentin. Mwana mokusu ya 15 ans, 10 ans, makanisi komi mabe. Oma éducation eza foutu mpona nouvelle créature ya biso bana ya Congo. Ok, merci papa. Wana selon papa na osala mposa aloba. Papa alobi Saint Valentin ya mona yango eloko te, afêter yango te, abi eyebebisa éducation ya bana. Papa azali na raison. Balobi Saint Valentin ezalaka pour le marié. Bacélibataire boye bocesser un peu kofêtaka Saint Valentin. Valentin azalaka sango te, nabu azalaka sango oyo andimaka mariage esalama na Église catholique. Ezalaka bongo, ezalaka jour oyo sango akufa. Histoire yango mpe mwana motu veut toyoluka kaka, toyoluka kaka bato. Okendeko mobali. Bonjour maman. Yaya, Saint Valentin mpona yo elobelaka yo nini? Ezalaka mpe nini fête yango? Ezalaka mpona bamariés to mpona bino nyonso eza moto ebala nango te? Ah bon, mpona ngai namona eza mpona motu nyonso, eza mpona motu nyonso. Eza fête moko ya loisir, bato nyonso baposa fêter. Bon, nga mpona ngai namona yango kaka, c'est normal. Donc c'est yo mpo fêtaka na mwasi no jour yango? Ouais, normalement faut fêter na ye, bonake fêter so nani. Mais balobi eza mpona bamariés, balobi eza mpona bamariés, bato nyonso babala kaka, spécialement pour le marié. Soki ndeni yo oza marié to fêta yango? Ah bon, eza kaka fête, ezaka vraiment fête ya mpona motu nyonso vraiment. Est ce que ezaka mona yango comme soki alaka bonne année? Parce que le jour là motu mo nyonso akomi le 14 février, c'est bon. Bongo elaka fête, elaka fête kaka mpona bamariés po ane fête, fête mpe ya biso nyonso tosepela, parce que jour wana nakomi yango, bato ebele bakufi, Nzambe akomisinga mpona baesengo makasi. Mais de osimaki mwa bilamba ba rouge na noir. Ah bon, yango ezalaka kaka, yango ekataka te. Erata jamais. En tout cas merci ndeko mobali. Tolanda si nakuta kozala papa na kuna ati rouge noir eya mosika, okotala zio kuna na bi lelo towana le 14 mai ebandi te. Na yo bandi yango mabe na muzia ya bandi yango lokoli beya rouge noir. Makambo ngo nde ezalaka yala alati rouge noir na ye. Yo tokolobela mpona Saint Valentin. Yo mpona yo, mpona Saint Valentin, journée ngo ezalaka mpona bamariés, soit mpona motu nyonso kaka afêter na ye? Bon, eza mo journée moko réservé na mpona bamariés. Donc motu tu ayebi kofêter te, po eza journée moko eza réservé bamariés, bato babalana bayani bali kofêter, mpo eza fête ya amour. Donc sikoyo yo soki eza amoureux ya motu te, sikoyo ofêter yango ndenge? Mais aza yango mpe awa na Kongo ekoma nango ya motu mosusu aza amoureuse, mais aza na mwa chéri na ye mpe, mais abala ye mpe te. Sikoyo ozeke bango bafêter te? Bon, yango nabi be eza mpona bato baza na amour. Donc bato baza deya mibale, bato bava deya en couple. Donc kolia en couple eza kaka na kati ya ndako te, boyeza deya libanda, mais bozala toujours mibale, bopartager déjà même vision na motu moko boye wana, boyi kofêter. Mais neti basengo to vraiment, ça sert à rien bafêter babiloko. Sikoyo yo doyela tiango seke yo ke fêter? Tongo na oyo fêter te. Annonce kaka, flash kaka. Flash kaka ke jeu eza déjà, donc mabe eza déjà neti lelo na soir toza panzi wana. Donc bien eza déjà yango lelo nini, jeu eza déjà. Mais yo mpo oza amoureux, oza na amoureuse na yo? Bien sûr, non. Osembelaki ye, ye mpo alataka nde yo olati to ye mpe kuna deya asala jeu déjà? Bon, jeu déjà eza déjà, mamutu eza déjà en place aza télévision, toko dévoile nyonso to te. Merci beaucoup mon papa. Bomoni ka ambiance toza na quartier Succès, ni Succès Rétro. Donc leli ye vraiment kiti na Succès Rétro na bacaméraman na ye na bacaméra na ye. Debo yaka, babi ye komle debo, yo mpe yaka kamani, yo mpe yaka na baage na bino na biso nanga mona be atiango na bakiki, alati yango mpe na ya jupe na ya crêpe. Yo mpe yaka ko, yaya yaka, yaya yaka na mona atiango ti na suki. Yaya, yo mpe fête ya Saint Valentin? Ofêter yango te. Twani? Ofêter baamoureux. Yayo ozala na amoureuse te? Ozala amoureuse te. Ozala mobali te? Ofêtaka yango te. Bon camarade, mais yo fêter yango te? Te, nga fêter yango te, malgré nabotami na mwa oyo, na fêter yango te. Eza mwa baamoureuse, na fêter yango te, eza amoureuse te. Ata mwa ata chéri mwa moke ezala? Yazali. Mais ofêter yango te poani? Fêter yango te mpo nalinga yango nde vraiment te. Alobi ye afêter yango te. Mais aa na chéri na ye, mais alinga yango te, bongo ti? Bongo camarade nde apembeni yango, alobi azala na yango te. Ok, ça va, merci. En tout cas, tokomi na suka ya émission, tokomi na suka. Bokokenda bino bayaya, tokomi na suka ya émission na biso. Lelo tobanda olobela mingi mingi fête ya Saint Valentin, car nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Là, je dis un grand merci à bino balandi ya émission babi le ministre de Molienge Show. Soki olandi yango te, soki okolia nini, boa kolobaka okolia boa, soki okolia boa. Napesi mbote na nga na Nabu Zengo derrière la caméra. So ye te, en tout cas na bomoni bien amatra, mais bomoni nga te, baimage ya bien kaka chez mbote na nga na yo ya mimi ya lema, veut-dire mwasi apakola produit te, monda mwasi apoto asolo mwana poto atongo, donc veut-dire ka yo. Donc moto aleki oyo aza te, so baboyi basali mokili na bango. Napesi mbote na nga na bana siti nyonso bandimi na bango na quartier na bango. Napesi bino mbote, mbote na nga a ma mama chéri, mama Lili Masia, veut-dire mwasi ya mabanga, mwasi ya mbongo ebele, mon papa chéri babi pasi likambo chesco soda poto. Mbote na nga na leader divine, mbote na nga na yo mpe, mbote na nga na bato nyonso na Roxy, mbote na ngai na Display Image Grams Show babi a na Carrefour de Star. Ezalaka entreprise dans so boza na mposa koyoka makambo, bokoka koyoka te chez Grâce, boyoka ngo. En tout cas, na kuni na nga na suka, napesi mbote na nga na banyonso babenganga basi na nga, na lingaka bino bobo babengaka nga mpo boremercier nga na mosala na nga, na lingaka bino. Mbongo, tomonani à la prochaine numéro.